Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Très heureux, très heureux, très heureux de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine Tribunal, Tribunal, Tribunal. Émission oyo bolingaka mingi, oyo bopréféraka vraiment bino ba téléspectateurs baabonné à La Voix du Peuple. Pourquoi pas mpe oyo mpe no basabona te na La Voix du Peuple, en tout cas basepelaka mpe na émission Tribunal oyo eza stade ya baanalyse oyo tovandaka biso na bino, tokemeka mpe koréfléchir na yango ensemble. Na baréaction na bino ezalaka na bamessage, na baidée ya baappel, tout, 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 tout. En tout cas esalaka biso bien vraiment baparticipation na bino ndenge bozalaka wana. Surtout tolpaka baoyo baparticipaka dans le bon, non na ndenge ya bainsulte, tout, tout, tout wana te, mais dans le bon. Eza na baoyo baparticipaka na Tribunal dans le bon. En tout cas topesaka bino vraiment bacourage na bino. En tout cas porte ezalaka toujours kofungwama mpona baréaction na bino. Merci na bino, merci. Pourquoi pas remercier Parousia Esayo, Parouz Esayo, le caméraman sérieux oyo aza na prise de vue. C'est grâce à ye nde apermettre ke biso na bino tokutana malamu, vraiment malamu. Merci na yo, Parousia. En tout cas, fidèle internaute, fidèle téléspectateur, toza elongo awa na Tribunal oyo toza na invité na ngai oyo tokomeke mpe kosolola, tokomeke mpe kofongwama na oyo nyonso ezolobama sur autour ya pardon ya Fabregas, ndenge tututututu aposte na page ya Fally Ipupa, tutu ndenge bandeko bamemeli ye, ndenge elobami yango. En tout cas tomeke mpe kobenga Vincent Chulise, toza na ye ensemble, tomeke mpe kosolola sur problème yango, tomeke mpe komisa baidée ensemble. Ngai alobi ensemble na bino, bino mpe bopesa baidée na bino wana nde bokomaka, ezalaka bien, parce que tokoki kosala première série, deuxième série mpe ekoki koya par rapport ya baidée na bino ndenge bokoki kopesela yango. Merci beaucoup. On est avec Vincent Chulise. Bonjour Vincent Chulise. Ouais, bonjour l'archevêque Mbedi, bonjour na ba téléspectateurs nyonso bazotala biso à travers le monde na compte ya La Voix du Peuple. Et puis na ngai na signaler bango kaka que désormais ba émission na biso tout, ba programme na biso tout, bozotala biso, tozo passer en direct pendant le premières heures. Donc ta oyo émission kozwa pendant le 1 heure toza en direct. Donc bokoki toujours tokosonde, toza boye, tosololaka na bino nde bozotala biso. Oza na question, oza likambo olingo tuna, toza déjà en direct. Donc postele biso pour question na yo, tokorépondre tout au long de cette émission. Et puis voilà, système oyo toyebi bango ya badirect émission. Donc on est là en direct de cette émission oyo nde bozotala biso en ce net moment. Et puis merci na yo l'archevêque Mbedi. Je pense que eza na makambo mosusu faut tosolola, surtout komona baacte oyo Fabregas azopose envers grand frère ne Fally Ipupa, komona ke grand frère ne Fally abimisi album oyo aza artiste, le roi musicien, le roi ye eke aposte na Instagram na ye. Eza babiloko biso faut toencourager et non kotiola. Voilà. Merci beaucoup. Avant tokóma na point wana oyo nyonso tolingi tosolola awa, nga na olinga bolanda audio moko wana, bolanda yango, audio ya Sankara de Kunta oyo mpe alobi par rapport ya makambo oyo tozosolola lelo, oyo tolingi tosolola sikoyo. Bolanda audio ya Sankara de Kunta. On se retrouve juste après cet élément. C'est parti, go. Ouais, Vincent Toulouse, c'est Sankara de Kunta depuis Paris. Donc, na makambo oyo Fabregas asali ya koposte sorti album ya Fally na page na ye officielle, mpo na ngai eza bien makasi. Il faut musique mpe changer. Musique tokozonga na sens négatif te ya makambo ya bapolémique apa pamba, parce que après polémique yango bato to basalaka babuzz na bapolémique ebele mpe baa na succès te. So be ezalaki na succès na bapolémique nde bato ebele bakoma Michael Jackson. Ozomonaka bato ebele bazosouffrir mpo succès eza te. Pourquoi? Parce que bali kocomprendre te ke musique na biso ya Congo toza su na besoin makambo wana te. En tout cas pour moi, Fabregas aza mpena moto acomprendre. Et puis omoni tellement koya mpe bapoto ebele, acomprendre mpe ke bana poto oyo bazalaka, omona misu Dadju na concert, omoni banaza baye, omoni ba MHD baye, baniska baye, presque baartiste nyonso bayuso bango tu baye kosoutenir mutu moko mpo aza na concert na ye. Est ce que biso na Congo ekosalama mpena ke Wera mo aza na concert, omoni mpena bakofi baye, bafally baye, baJB baye, bato nyonso wana nyonso oyebi baartiste baye, etikala kosalama te. Mais sikoyo na minute oyo toza na besoin ke biloko wana nyonso elongwa, ekoma mpena moko na concert, baartiste nyonso basoutenir ye, moko abimisi disque, baartiste baposte yango na bapage officielle na bango. Eza d'une façon osala motu promotion, eza mabe te. Et puis ntango baloba esprit Wenge, mpo na ngai nayebi te esprit Wenge oyo bango baye nango lelo. Bango baye nango neti kivoyou, neti non. Esprit Wenge ezalaki bakendaka classe, baza bauniversitaire, mais baobeta musique pendant les vacances. Yango na esprit Wenge. Tellement toyaki korecrute na buzoba, totalaki susu te. Bato mosusu aya, mosusu asuki na deuxième primaire, moto mosusu akenda même pas classe. Ale yango nde bakomona esprit Wenge neti ekomi kuluna. Non, esprit Wenge ali moto abeta classe, matangaka musique, mpo atangaka classe, mpo bato bamona te ke misi azalaki kaka voyou na image ya kivoyou wana. Nde yango bango balongolaki esprit Wenge, ezalaki kende classe, zala universitaire, tout ça. Après, mpo na nga en tout cas nayebi te bato lelo esprit Wenge bango babalusa yango nini. Soki ozwi mosu, ozokisi brigade, yango nde esprit Wenge. Soki ozwi, okati mutu po tolie mutu litoi, yango nde esprit Wenge. Esprit Wenge, c'est pas ça. Donc qu'ils arrêtent en tout cas, on n'a pas besoin de tout ça. Toza na besoin ya lelo musique na biso évolue, bazala kwa Werason. Banda ofinga ye, bomona Werason aleka na TV, areponda, akipaka makambo wana te. Donc kofinga na makambo wana eza nango na ntina te. Bazosalir image na ye. Lelo bomoni Werason aleki mpo aloba makambo ube na nani na nani. Donc voilà. Donc mpo na nga en tout cas, Fabrigas, félicitations à trois maestro. En tout cas na eloko osali, Fally Ipupa aza le king, abimisi eloko na ye, fo tosepela nango. Donc merci beaucoup en tout cas na boss Junior Mawete, hein, moto aza na bajet ebele, et puis Tete Ndai Maboko Bank, Nes Makia Didia Tabo, papa na Jonathan. Et puis nabosani te ye moko Jires Kembo l'international, et puis Dan Fwamba. Donc voilà, Saint-Valois Paris 16e, Guy Malela le prince de la ville. Et puis là je suis avec mes enfants, Samantha, Monique, Samuel, Sam. Talaka nga na parent français, moto abota te na Kisasa bo excuse nga quoi. Donc voilà quoi, mes enfants sont nés en Gueule-Bain. Merci, au secours. Merci beaucoup, merci na bino wa bolandi Sankara de Kunta, bolandi audio na ya sali yango en direct États-Unis. Nayebi ke nano basongi te, mais kala mingi te. Baza na France. Baza na France. Oui, donc bakenda États-Unis, sikoyo baza na France. Donc toyebi ke kala mingi te bakokita déjà Kinshasa awa, parce que baza na baconcert mo bakobeta awa na Gombe awa. En tout cas public ya Maison Mère bazozela bango. Merci beaucoup. Nayebi te, Vincent Chuluisa, fa tokende réaction wana ya Sankara de Kunta, okoloba nini? Ouais, réaction Sankara de Kunta eza vrai, eza vrai, parce que lelo, qu'on se le dise, l'archevêque Mbedi, musique na biso, nous tous nous le savons que soki tolobi mpena ndenge bamusicien bafonctionnaka lelo, bamusicien baza à compter. Soki tolobi mpena, toloba, tozala mpena sincère, totia basentiment na bakifanatisme à part, baza trois te na Congo oyo bazofonctionner comme baartiste musicien bafonctionnaka, ke baproduction ke abimisi mpe album, esali mpe ngombi, bato baosomba, ozosentir mpena ke musicien azofonctionner, batrophée ezokota, azozala invité na bagrand événement, azozala azoparticipe na bamakambo minene. C'est-à-dire nde mpena bastar musicien bafonctionnaka. Soki tolobi totanga na Congo na minute oyo, soki tolobi ebele, baka misato. Soki tolobi ebele, baka misato. Et pour ne pas léser les autres, je ne pourrais pas citer les noms, mais oyo moto na moto place aza yebi ndenge musique ezofonctionner. Et il est grand temps ya kocomprendre que babiloko oyo tobanda kopesa valeur kala, neti bapolémique, bakofinga, bakobude, bakoboya, eza su na place na musique na biso te. Pourquoi? Parce que ezo apporter lisusu eloko te na musique. Donc il est grand temps bamusicien biso bacomprendre que babiloko wana lelo tobengo eza banti valeur oyo ezoboma musique ya Congo. Il faut kotia yango mopanzi, réfléchir et puis emprunter bachemin ya bagrand. Lelo oyo ndenge tozolanda Sankara alobi, lelo ekoma omona Dadju tobeta concert, omona Keblaka ye, Naza ye, Hiro ye, c'est-à-dire baye na bango, baye mpe amati mpe na podium, ayembi mpe, abini na ndeko na ye, c'est-à-dire bazoya kocontribue na apport ya moninga. Mais mokolo nini tokomona makambo nini osama? Komona mpe ta mosusu Héritier Watana baobeta concert, omoni mpe ta mosusu Robino Mundibu pa ye to Deplika ye, babini no. C'est-à-dire lelo faut to comprendre que à chaque époque ezalaka na système nango. Époque ya Wenge, ya Wenge Musique ya Maison Mère na BCBG, tokomema yango na époque te, parce que Wenge Musique ya 4x4 tout terrain ezalaki na ndenge nango, bando otambusama. Donc tant toye na discoloration ya Wenge, musique mpe kenda na ndenge nango, kenda na ndenge ya polémique. Kote omoni Sankara, kote omoni Blaise Elema. Kote omoni Ferre Gola, kote omoni Alain Mpela, c'est-à-dire ezalaki na bandenge nango. Kote ozomona bapolémique, bakar bani, ezalaki na ndenge musique banokende. Et puis système wana esala baWerra na baJB bazala place oyo baza lelo. Sikoyo période oyo toza lelo, oyo baFally baye, baFerre baye, tous les autres baye kolanda na nsima, eza période oyo toyei kocomprendre ke eza période ya polémique te. Donc système wana eza sous système, eza important te mpona musique na biso ya Congo. C'est-à-dire musique na biso ya Congo lelo, toyei kocomprendre ke eza baesprit oyo Fabregas a comprendre que c'est le Congo qui gagne. C'est l'affaire du Congo. C'est-à-dire, bah, musicien faut bazala soudé pour que musique na biso ekende musika. Donc voilà. Tolobela point wana, mais juste avant tokóma na point wana, namoni otouche likambo ya bawenge. Wenge, nali natuna par là na ndenge otouche likambo ya bawenge. Toyoka bato balobaka esprit Wenge, esprit Wenge, esprit Wenge. Selon Vincent Cholis, esprit Wenge eza nini au juste? Ntango balobaka esprit Wenge, eza na esprit Wenge, au juste esprit Wenge eza nini? Voilà, Marchevêque Mbedi, je pense que c'est et comme il est là, c'est un sujet oh bah tout bon lobela. Moi personnellement, étant que chroniqueur, étant que intellectuel, j'ai essayé un peu de réfléchir de ma façon et sur ces mots-là où ils ont ça là lelo et comme il moi référence à bato ebele, esprit Wenge, esprit Wenge. Qu'on se le dise, ba musicien to ba musique kala avant Wenge ya musique ezalaki eloko moko boye ya so bayebi soki nde tolanda historique ke soki ndeko na bino bayebi soki alingi musicien, famille bano olinga te. Pourquoi? Parce qu'on prenait les musiciens comme des voyous, comme des bameli diamba, comme des gens là qui n'ont pas d'éducation, des vauriens, c'est-à-dire bato moko genre. C'était comme ça que les gens prenaient ça. Et Wenge, ntango eye Wenge, eloko ya liboso Wenge apporta ya makasi ya malamu, c'était d'abord changer l'image ya bato bazalaki nango sur le musicien. C'est-à-dire que bajeune mo babimi, bajeune wana baza bamusicien, mais ils ne sont pas, mais ce sont des intellectuels, ce sont des étudiants, ce sont de babana bakendaka classe, après classe baye osala musique. C'est-à-dire que lelo musique soki ezwa valeur na bafamille ya bato, lelo soki bamusicien bakomaki kocourtoyer bafamille noble, c'est-à-dire bafamille présidentielle, bafamille ya baministre, omoi mpe ke ministre asalisi eloko nde moko, babengisi bamusicien baya. Omona peut-être école moko boye organiser journée culturelle, babengisi bamusicien baya, c'est à cause ya Wenge. Donc considération na bacouche nyonso. Considération ya bacouche nyonso ezalaki Wenge. Donc c'était ça, c'est-à-dire le vrai sens ya esprit Wenge yango wana. Esprit Wenge ezalaki bajeune moko boye bayebetaka musique, mais ce sont des jeunes éduqués, des intellectuels, ce sont des gens qui sont beaux. Au moins, n'est-ce pas, droit Alain Makabana, so tala Alain Makabo quand on est mwana ministre moko boye, mwana mutu moko mbongo, aza beau, aza kitoko, aza propre. Ba Didier Masela, ozui ba JB Mpiana, papa chéri déjà ne toka ali solo, azala propre tongo. Oka papa chéri déjà donc alera da mutu déjà donc ye déjà papa chéri déjà depuis kala bana no fréquenter no bato mbongo depuis kuta avant ba Wenge comme ba danger. Yango moni même que selon l'histoire toyoka que ye mutu apporta bon chic bon genre wana na kati ya Wenge, c'est-à-dire que ye mpe ye mutaya nango bon genre wana, c'est-à-dire bachaîne mo balataka bien, bazalaka bien, tout ça appuyé par ba Werrason, appuyé par ba Didier Masela, tout ça. C'était ça, c'est l'esprit Wenge, ça c'est le vrai esprit Wenge. Ntango oloba dans le bon sens, ntango olobi ke dans le bon sens, c'est-à-dire ntango oyo olobaki dans le bon sens, c'est-à-dire que mauvais sens mpe ezali. Yango nazokende. Komema biso na nazokende sikoyo. Qu'est-ce qui s'est passé ntango Wenge epanzani? Ntango Wenge epanzani, mutu na mutu ake na ngambu na ye, qu'on se le dise. Wenge, quand on parle de la dislocation de Wenge aujourd'hui, on voit Werrason et JB Mpiana, parce que bango nde baza batête d'affiche ya makambo yango. Donc si on veut parler maintenant de esprit Wenge ya lelo, tolobela yango par rapport wana. Esprit Wenge ekobeba ntango orchestre epanzani ou na kati ya Wenge Musique 4x4 tout terrain. Ntango ezalaki nano ezalaki structuré, il y avait pas quelqu'un azalaki, nayebi te, amonge na bosana oyo azalaki ne fût-ce que na diplôme d'état te. C'est-à-dire bango tout, donc minimum ya Wenge ezalaki nano d'abord faut être un intellectuel, quelqu'un qui a passé dans le banc de l'école, otanga, oza na banotion moko ya nchik. Ozomona lelo neti bato kaka baingénieur Blaise Boula, il fait la musique, mais aujourd'hui on le retrouve comme conseiller par exemple ya ministre ya culture. C'est-à-dire que eza te olala kolamuka okoma mi-conseiller dans, c'est-à-dire faut zala na CV, kotanga banchik, ozo comprendre. Et lelo ozomona ke ntango ya Wenge wana ezalaki wana ezalaki minimum moi diplôme d'état, c'est-à-dire moto déjà azwi diplôme d'état, on sait que aza na bagage intellectuel, c'est-à-dire réflexion na ye ezala différent na moto atanga nchiki te. Mais ntango Wenge ekopanzana, Premier critère wana déjà ekufaki. Critère wana ya baintellectuel, ya bato batanga banini boye, elongwaki. Tozonga esu na makambo oyaki kala, c'est-à-dire omona mpena ndeko moko boye na ndenge afo te, naocritiquer bango te, naodiminuer bango te, mais naopesa lisolo ndenge makambo eke po tokóma lelo tobenga yango esprit Wenge na ndenge ya mabe. C'est-à-dire komona motu moko, par exemple, na ndenge ya chik, atanga na ye te. Ntango mosusu soki atanga ebele, soki na ba troisième primaire, mais omona ye mbala moko mpo kaka ayebi koyemba, mpo kaka aza na spa bien, mpo kaka ayebi koloba, mbala moko bapesi ye place. Alors présence, oyi na présence nde bayemba, soki oyi na présence te, okota te. Voilà, c'est-à-dire que il suffit kaka ozala oyebi koyemba, to oza kitoko, to oyebi koloba, mbala moko batie yo pembeni wana. Sikoyo soki esika moko boye bato bazosangana, baza na niveau moko boye x, okoretrouver mpe kaka bamakambo wana osala ekocorrespondre na niveau intellectuel na bango. Wana eza en général. Yango moni me papi momo alobaka: zoba na zoba baso basangani, basalaka buzoba moko. Mayele na mayele so esangani, esalaka mayele moko. C'est-à-dire que niveau intellectuel ya bato oyo okoza mpoza moto ya mayele, mais soki ofandaka trop na bato moko boye, par exemple babetaka masolo moko ya babassesse, omona mpe ke yo mpe to ta okóma mpe kaka na baesprit babassesse wana. C'est-à-dire milieu influençaka mpe bato. Yango ozomona lelo que genre que milieu oyo Wenge Muzika efréquentaki, bato oyo bayaki na Wenge, bango nde baye koapporter sikoyo esprit Wenge oyo ekóma lelo ya nini, ya kiimpolitesse. C'est-à-dire que yaya azalaka te, leki alaka te, donc okomanquer na yo n'importe qui. Finga de A Z. Finga de A à Z, moto aloba no eloko aza te ya kobude. C'est-à-dire que moninga ata asali likambo ya bien, yo kondima yango te. Yo mosala nyonso oye na télévision, boyaka no kaka bato, ocomprendre, ya korefuser bavaleur, babenga yango banotion élémentaire ya vie. Banotion élémentaire ya vie eza lokola bapardon, lokola baexcuse nga. C'est-à-dire mwa mpenaka moto asali mabe, mais ayebi ndenge akosenga pardon te. Maison Mère ebetaki concert moko etondisaki plein, etaki wana BCBG. Boya yango. BCBG ebimisa album moko ya bien, son kitoko, etaki wana Maison Mère boya yango. Yango wana politique bayelaki biso na esprit Wenge. Yango lelo période wana, c'est ce qui a fait que Wenge Musica 4x4 et Wenge Musica Maison Mère na Wenge Musica na Wenge BCBG est fonctionné. Yango moni, yango moto esalaki bato batelema de butu à 10 heures mpo balingi kokende te, mpo bamonake so toke, bango kuna baogagner. Esprit wana ya kogagner, esprit wana ke biso kaka esprit Wenge eza, esprit Wenge eza ke ata oza eloko te, yo monaka roi danger. C'est-à-dire yo faut luka kaka yo nde faut gagner, yo nde kaka faut zala place wana. Yango monike bafan, eloko wana ekotaki na bafan. Yango monike bafan bakomaki mona telemi mpena mwa de pale eza te, mpo amonake bango kuna babadi eza te. Nini na musique? Yango naokende ti du point de vue stabilité et apporter là les deux grands leaders stabilité financière et apporter là bango succès, parce que c'était cette époque, l'époque là correspondait à ça. Mais aujourd'hui, qu'on se le dise, et détruire musique à Congo, moi personnellement je le dis tout haut, et détruire musique à Congo. Pourquoi? Parce que aujourd'hui les gens n'arrivent plus à reconnaître le valeur des autres. Les gens n'arrivent plus à être justes dans leur jugement. C'est-à-dire que moto akoka so osala jugement ndenge esengeli te. Omwa mpenaka non, Ferre Gola asali eloko moko ya bien, mais parce que esprit Wenge enseignant biso koboya, omona baye baboyi. Toi, tu imagines que bato bakoma album ebimi kaka lelo, c'est-à-dire moto aye, album ebimi kaka lelo, omwa mpena moto aye, botieli ye nzembo. Donc avant ntango otieli nzembo, oseleka formalité. Donc leka nzembo esila, omona eh au champ abeti mabe, nzembo mabe boye. C'est-à-dire donc déjà comme azali kaka moto alingaka ne Ferre te, donc leka oyoka kaka nzembo ya Ferre, yebaka etango osisa okanisa ntango oloba no nzembo eza bien te. Omwa bilake non, net tolobela la personne qui vient de faire sortir l'album le plus récent oyo tolobela miso, c'est Fally Ipupa. Atomisa album ya 31 titres, mais omwa bela moto akomi na commentaire: eh, 31 titres tout mabe o wapi? Mais so otuni moto wana, kolakisaka ata nzembo moko oyoki, aza nango te. Mais est ce que okoloba mpe te ke non, esprit Wenge wana ekoti mpe na lelo oyo na génération baFally Ipupa? Na baFerre Gola, parce que soki tobi tozonga lelo oyo, soki oki otie micro na bafans ya Ferre Gola, na assure te ke bakozala d'accord na 31 titre ya Ferre. Bakolobaka ke ya Fally Ipupa, balobaka ke eza bien te. Même ma bafans ya Fally, soki omemi bango na côté ya ka ya Ferre Gola, bango mpe babisaka kaka no, ah, biloko ya Ferre Gola wana eza bien te, esuka kaka na Kinshasa. Bango mpe bakoignore. Est ce que komona te keno esprit oyo yango mpe eza entre baFerre, bazomemela yango kaka na baFally, baomemela yango na bagroupe na bango? Marchevêque Mbedi, na ozongisi mwa mokie nsima. Omoni lelo eloko esala États-Unis mpo toyeba bapays eza ebele na monde, mais eloko esala toyeba États-Unis lelo, ke États-Unis moko existaka, pays moko boye, eza culture na bango. Quand je parle de culture, je vois côté cinéma, je vois côté musique, je vois côté bamovie na bango. C'est-à-dire, quand je parle des stars de côté cinéma, tangela ngai baacteur ya film nini oyo oyebi ya cinéma dans le monde oyo baza na renommé koleka baacteur américain. So nakopesa exemple neti moto lokola Arnold Schwarzenegger, moto lokola Sylvester Stallone, moto lokola Jean-Claude Van Damme, lokola moto lokola totanga nani, baza ebele. Si toki tokɔta bana basi kutu na palo, patangelanga momi baacteur américain nini oyo oyebi baza na kombo, c'est-à-dire baacteur étranger baza na kombo koleka baaméricain. Soki oke côté musique, omona lelo, otangela ngai mutu nini oyebi aleki Michael Jackson na succès? Bato lokola ba James Bond, bato lokola ba R. Kelly, bato lokola ba, c'est-à-dire okuta ke na pays wana, eloko esala pays wana ezala plus, ezala puissant lelo, eza culture na bango. Yango moni lelo bango baorganisaka basoirée, omona basoirée bapesa yango valeur. Pourquoi? Parce que yango moto etekaka mpe image ya mboka na bango mpo bato baza. Yango moni lelo bafrance mpe balanda bameme pas. Yango lelo mpe bafrance lelo bakoma mpe koemprunter bapa, parce que bacomprendre que culture yango moto etekaka image ya mboka. Mais je suis désolé de dire que biso na Congo, c'est désolé, parce que lelo bango le bango bazoteya bato esprit Wenge, bazoyeba te ke bazodétruire peuple, bazodétruire public. Eloko olobi wana lelo ekóma na esprit ya bato, c'est-à-dire lelo moto akóma na ye akoboya na ye kaka musicien parce que bayebisa ye faut koboya. C'est-à-dire esprit wana, fanatisme wana ekɔtaki bato ke soki oza moto awera, eloko nyonso JB osala ezaka mabe. So oza moto ya JB, eloko nyonso Wera osala ezaka mabe. Yango lelo ebomi musique na biso. Lelo ozomona ke il y a des gens qui sont en train de se distinguer dans le domaine ya musique yango, mais on n'arrive pas à les reconnaître à la télé. Pourquoi? Parce que baenseignant biso bongo, eza baenseignement ya mabe oyo tozwi. Oyo lelo nga Vincent azoloba ke mutu to otala nga lelo, eza biloko faut tobanda déjà kobannir, parce que ezokoapporte eloko te, ezodétruire populaire, ezodétruire société na biso, ezodétruire même image na biso. Qu'on se le dise, marchevêque Mbedi, nga personnellement, je le dis tout haut, naokaka mpasi namonaka ke soki banomination moko boye ya minene eza na monde, il y a que Fally Ipupa, le nom de Fally qui doit être figuré, alors que na Congo toza na bamise tala ebele oyo baza même génération na Fally et puis babimi na nsima mpe ya Fally, oyo tozomona ke soki lelo batie badistraction na mopanzi, bakokende encore plus loin. Ngai esikoma osala nga mpasi e komona moto lokola Fabregas oyo toyebi ndenge aclasha Fally na baforme et tout, atena bapropos tout oyo biso nyonso toyebi. Tobanda kotala na baémission ebele ebele aleka na bato bazalaki pembeni na ye, banda kofingele bamusicien, bapesa bamusicien bakombo, toyebi ndenge se passa. Mais après koyoka Fabregas qui dit que azosenga grand frère ne pardon, par Fally pardon, et je me souviens même Popol Mopasolo alobaki abi yo olobaki na émission moko yake Nzambe ekumisama mpo album na ngai esimba, ya bavie mosusu esimba te. Ayesi papa labi wana banomona ngo ezalaki important, mais sikoyo namoni ke eza important te. Acomprendre oponi, parce que Fabregas aza moto azo voyager. Merci beaucoup na comprendre Fabregas na ye mbala moko wana. Ntango oloba sur Fabregas na Instagram ya Rey Mago, tomoni message oyo alobi, eza bamessage moko d'encouragement quoi: "Le Congo d'abord, le Congo qui gagne." C'est-à-dire que soutenir grand frère na ye Fally Ipupa. Mais tomoni retour, peut-être eza message moko ya bien, so toke même na ndenge ya Bible, eza message moko ya malamu, peut-être ya kosoutenir ndeko na ye mobali. Mais tomoni na retour bato batioli ye, bato batraite ye comme un peureux, batraite na ndenge moko ya mabe, ndenge bamemeli ye bongo par rapport ya réaction ya Fally Ipupa na ndenge arépondaki na pardon ya Fabregas. Est ce que ozomona yango mpe te que non, entre autres, Fally moto aza à la base peut-être ya mafinga ya Fabregas, oyo peut-être ekomi kozongela Fabregas par rapport ya pardon na ye, ndenge andimelaki yango? Marchavaki Mbedi, je pense que tosalaki no émission moko, malheureusement équipe bloquée, nayebi te nana blokanga émission wana. On avait essayé un peu, on a essayé un peu de parler de cette histoire-là, il y a un problème wana. Mais Marchavaki Mbedi, qu'on soit sincère, c'est que Fabregas acomprenaki que démarche oyo ya kofingaka bato, ya koclashaka sur bato, ya koboyaka bato, ezoapporte eloko te na musique na biso. Il a raison, parce que lelo tengela ngai, bolimbisanga ngai, alobaka na ngai makambo vérité. Moto moko takomi Vincent, Fally abwaki ete na album. Nga nayebisi moto yango na message, nayebisi, ah, ayebisi ngai: "Ah, yo mpena ndenge obundelaka Fally, Fally abwaki yo te." Nayebisi ngai abi nga kutu nayoki nano album nyonso, nayebi te soki abwaki to abwaki nga te, nayebi te, parce que nayoki nano album tout te. Mais soki Fally abwaka nga, c'est une bonne chose, moto to alingaka libanga. Mais soki Fally abwaka nga te, nga na osepela mpo wani, mpo bocomprendre ke nga nazalaka moto ya Fally te, mais naka chroniqueur. C'est-à-dire que makambo nalobaka yango te mpo Fally asepela na nga te. Nazelaka te naloba makambo mpo Fally abwaka nga, mpo Héritier Watana babwaka nga na Retirada, période oyo nando critiquer fort, période oyo pene ezalaki mpena ke so otuni nga mama Héritier, nando parler plus na oyo ezosimba te mpe Héritier. Mais ntango album Héritier ebimaka, nayoka libanga na nga na nzembo oyo nabenga te, nasenga te. Ozo comprendre? C'est un artiste à féliciter. Te, nazokende. Oui, aza mutu oyo asupportaka, alingaka critique. Nazokende, c'est-à-dire mpo na nga na osepela bato bomona ndenge no, oh, mutu moko boye, quand il faut parler de la vérité, alobaka vérité. Mais bino bozokani, bino bozozela Fally abwaka ye, mabwaki ye te. C'est-à-dire que ce n'est pas une relation moko boye tovandaka boye, Fally abenga Vincent ya nde nini, yo fo lobelanga boye, fo lobelanga. Non, nous, on est dans la vérité. Soki likambo eza vrai, moi je suis pas pour Fally, je suis pas contre Fally, je suis pas pour Héritier ou contre pour musicien. Nde biso toza bato ya vérité. Soki likambo eza bongo, na oloba bongo. Musicien oyo aza abimisi lelo album, omwa bilange bato mpena bazos'intéresser nango, kos'intéresser nango na nini? Abimisi nzembo kana sucre, ake place moko boye, atie micro, bato bandi koyemba. Nga kutu bazoyemba yango ya kotâtonner te, baoyemba. Ozo comprendre? Bacontrat, abimisi album, aosala, asali tournée africain, plus de 60 concerts. C'est-à-dire que musicien wana, c'est-à-dire banzembo na ye, bato baoyoka yango, yango baproducteur bazoya mpo babetisa ye, mpo bayebi ke soki babetisi ye, bakogagner mbongo. Et puis baobetisa ye baconcert ya ba 5 000, 10 000 te, ya ba 50 000. Nde ngai natala cachet ya musicien toke ja naloba ome oyunga na chronique oyo, mpo chronique okotunaka question na te, marché mec, naoyeba yango parce que na chroniqueur nasalaka barecherche, nayeba. So bato balingi bakota na Google, babeta rémunération ya Fally Ipupa, na baomona yebima 50 000 $ mpo na production. Baomona yango mpo na oyo etali tourner album, tomonaka nde baaffichaka na page na ye. So baaffiche badate, tomonaka mpe bake babeti, tomonaka voilà trophée, tomona mpe ke musicien, soirée moko boye, baremettre ye trophée par rapport ya nzembo nde moko boye oyo esalaki succès. Neti par exemple eloko oyo, soki ezwi succès, nana koboya yango, parce que toyebi ke esala succès ya Afrique mobimba, s'il ne faut pas parler du planétaire. C'est-à-dire kozomona ye musicien azofonctionner ndenge musicien fonctionnaka. Et puis il est invité dans des grands événements. Bota le roi baAfrique Jeune Talent, où tu vois moto lokola mwasi oyo nano ayemba Agoro Agoro, Angélique Kidjo, oyo aza personnalité africaine moko ya kosakana te, pembeni ya mwana mwasi oyo ya star américain Claudia. Omoni mpe congolais na bino mo Fally avandi wana. C'est-à-dire on pouvait prendre, il y a beaucoup de personnalités africaines. Donc quand on les choisit dans des événements comme ça, on sent que cette personne là il est aujourd'hui à grand et ata na ye. Ozo comprendre? Et lelo, qu'on se le dise, lelo Fally, quand il côtoie des gens, il est là où il est aujourd'hui. C'est-à-dire que soki lelo relation eza bien, lisolo eza bien, je pense que place oyo il faut afungola Kongo ndenge ne porte, afungola facilement. Mais ntango yoka na kende ti, mais afungola ndenge nini tant que bamafinga, tant que esprit Wenge eza no na musique na biso? Tosolola, tant que esprit Wenge ezaki, omona bilenge non, ndeko no asali eloko ya bien, tomonaka yango basele yo tout consort. C'est-à-dire omona bilenge ndeko no asali eloko ya bien, mais yo ololeka oposte par exemple, oyobaka non. Courage, félicitations mon frère. Omona yo fingi. Sikoyo yebisa nga, ntango yo ozofinga, opesa moninga courage ndenge? Toke malembe, toke malembe. Sikoyo Fabrigas, Fabrigas, il a compris que ce système là de clash, de mafinga, de nini nini, ça sert à rien. Pour qu'on puisse et totombola musique à Congo, il faut tozala soudé. Quand il s'agit d'un Congolais, il faut nous tous tozala nsima ya Congolais. Ntango moninga azoko avancer, il faut biso nyonso topousser ye, parce que tant tozopousser ye, biso mpe torepri ozwa mpe ora wana, ozo comprendre. C'est la raison pour laquelle que Fabrigas a compris ce genre de choses. Tomonaka yango na baévénement ya minene ya baafricain. Tomona yango, komona neti dernier nde toloba boye, MTV oyo Fally azalaki nominé, moto azwi yango Tiwa Savage. Tu vas me dire azwi yango pourquoi? Parce que on va vite comprendre que azwaki soutien ya ba Davido, soutien ya ba Wizkid, ya ba P-Square, ya ba jeune oyo ayemba, oyo aza na banini boye, na basuki boye, nani te, wa mobali oyo ayeba baluketu boye lokola Fally, Flavor. C'est-à-dire azwi basoutien. Ta sikoyo bato na otangela yo, zwa sikoyo force na bango na Afrique. Ozo comprendre? Zwa sikoyo force na bango na Afrique. Mais sikoyo otangelanga sikoyo bato natangeli yo wana, compare bango na Congo. Donc ozomona ke facilement azwi soutien na bango. Mais biso awa, makambo wana esalama nini? Aussi longtemps ke biso mono na Congo tokotombola no musique wana na Congo te, sikoyo libanda botombola ndeni? Donc pour te dire que na conclure. Question nanga bien, po omema nga place oyo na otuna yo. Namoni omemi nga, okomisi nga mpena place nasengaki yo te. Question na nga nazotuba eza boye: nabi Fabrigas afingami lisusu ndenge aposte na Instagram, e Fally Ipupa afingami na bafani na baoyo bacongolais, oyo baza balandaka musique ya Congo. Afingami pourquoi? Afingami te ndenge asengaki pardon, mais afingami ya tour oyo ndenge atie message na ye ya Fally Ipupa ya encouragement, par rapport ya réaction ya Fally Ipupa ndenge andimelaki pardon. Voilà, c'est ça. Bamoni ke non, Fally Ipupa andimaki pardon na ya Fabrigas mabe. Sikoyo mabe. Bandeki kozela bamona lisusu interview ya Fabrigas abeta su masasi. Par rapport nango, nakozonga su pour dire que biso bacongolais oyo Félix Wazekwa aloba, tosala kobosana mbangu ke koyeba, tosala kobosana trop. C'est-à-dire que eloko moko ekose passer, sikoyo omona obosani yango mbangu. Qui a oublié que Fabrigas, il a pris au moins, si j'ai une bonne mémoire, au moins 5 ou 4 ans ya koclasher sur Fally Ipupa? Donc bino olingaki Fally, tozala sikoyo lelo sincère, totyana bajugement mosusu, makambo mosusu tolobaka jour wana kala, tozala mpena, tozala sikoyo sincérité de cœur. Bino olingaki jour wana Fally asala hypocrisie mpo aloba ke bon, Fabrigas, nalimbisi yo, ozaka aleki na nga. Non, Fally quelque part, il est de l'autre côté, toyebi ndenge toloba, mais de l'autre côté, Fally, il a juste montré ce qu'il est. C'est-à-dire Fally n'est pas un hypocrite ke aya kobimisa bino face mo, alors ke ana makambo oyo ayebi ke déranger. Parce que on a compris que à part baclash oyo biso tomona na TV, il y a eu encore des choses oyo se passa na se, oyo ezalaki plus grave, oyo ye moko alobaki na bacameroun soki wapi. C'est-à-dire que alimbisi, mais il avait le droit de réagir, parce que depuis Fabrigas abanda koclasher Fally, nanu tomona Fally arépondant te. Et c'était l'unique occasion pour Fally ya koréagir sur makambo tout oyo Fabrigas asala. Aclasha Fally pendant autant d'années, mpo na réaction ya Fally ya 2 minutes ebosanisi bato kota nyonso oyo Fabrigas ando clasher sur Fally. Là on devient injuste quelque part. Là on devient injuste parce que mo clasha Fally pendant 4 ans, réaction ya moto baclasha pendant 4 ans ya 2 minutes, to effacer 4 ans nyonso. Non, Fally n'était pas hypocrite. Il a bien dit qu'il n'a pardonné, mais ça, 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 ça. Et puis so tozongi mpe na ndenge ya histoire, Fabrigas mpe asenga Fally pardon direct te. Aloba na Fally te ke non, Fally Ipupa, limbisanga te. Aloba soki nasalaki, mpo nazo reconnaître mpe te mabe nasala, mais soki nasalaki mabe, alimbisanga. Donc ezalaki pardon moko indirect. Donc baforme tout oyo Fabrigas eza, naloba forme tout oyo asengela pardon, ezalaki pardon. Donc to conclure mpe, forme tout oyo Fally andimelaki pardon, eza kondima pardon. To juge te, parce que Fally mpe aza moto ape na baémotion. Nga personnellement na boye, eza na bato mosusu na mort na biso ya net oyo ke asala likambo boye, soki mpena lelo eke boye, nakokende na bandenge moko boye. So comprendre, na garda silence, naloba rien, mais oyebi. Ozo comprendre? Soki eza na makambo nalingaka na nga Vincent te, mais nasepelaka nde kaka mpo boyaka ne baréponse, bato de réponse. Nagiselaka makambo. Mais babi onze wakayuma. Te, nakayuma te, noko, nakayuma te. Bato bayebi. Les gens pensent que quand tu parles, nde oza yankee te. Il y a des gens qui ne parlent pas, mais sont d'ailleurs les hommes les plus puissants utilisent le silence pour la place à parole. Voilà. Merci beaucoup. Toni tokóma malgré tokokende biso tochete, mais Donc, limbisanga. Solo moko boye, est ce que na tout ça oyo ezoleka sur Fally na Fabregas, est ce que tozomona te, tokoloba te ke on dirait Fally mpena aza nde na ntina ya relation na ye na Fabregas te, nde Fabregas nazoforce relation yango ndenge ezokendele? Fabregas na droit azoforce relation ya ye na Fally. On dirait Fally mpena na ntina ya relation wana te, on dirait apportele nango ye rien du tout. Non, moi, on dirait Fabregas naza na intérêt peut-être ya relation na Fally. Bon, qu'on se le dise, qu'on soit sincère, c'est que ndenge yo omonela. Qu'on se le dise, que pour tous être sincère, c'est que oyo eza important. Et pas Fabregas na Fally, eza te balakisa bato na mokili ke biso mibale tokomi bapire te. Oyo eza important na musique na biso eza barespect kaka, c'est-à-dire que Fabregas aza na respect na considération ya Fally, Fally aza na considération na respect ya Fabregas, Ferre Gola aza na respect na considération Héritier, Héritier aza na respect, considération ya Robino. C'est ce qu'on veut na musique na biso, c'est-à-dire que c'est pas que po Fally asali likambo, tomona bato ya songolo, ya ngambu songolo paka baleka na te wana ofinga yango te. On n'a pas besoin de ça, parce que depuis ebandi ti lelo, ekoti eloko te, ekotilaka bato ya Wenge ya 4 ya Maison Mère na BCBG, système wana. Mais système awa ezosimba te, c'est-à-dire que lelo biso oyo biso tozosela pa bamusicien biso eza nini? Fally mis album, on va Fabregas poster sur sa page. En tout cas, voilà, soutenez tout ça, tout ça. Et Fabregas a mis album, on voit Héritier qui poste sur sa page. C'est ça, c'est l'esprit que nous voulons dans notre musique aujourd'hui. Esprit Wenge, dans le bon sens de ton besoin, le lot que ba musicien baza ba intellectuel. Parce que le lot qu'on se le dit, société na biso eza détruit à cause pe ba biloko. Culture econtribuer à l'éducation publique. Oyo bango bayeli biso lelo yango ekota ntina bafamille, ntina barelation ya koboyana kaka, ya kobudane kaka. Est ce que Vincent Jules azokize te bamusicien actuellement comme si baza baintellectuel te? Non. Moi, je n'ai pas dit que. Tant vous basé trop sur l'intellectualisme. Non. Tous à la sincère. Tous à la sincère. Niveau, kaka ya musique te. Biso nyonso na longoli ba mikonzi ya mboka. Biso tout wana se so balobi mpena basala eloko moko boye ya koétudier niveau ya intellectualisme ya biso bacongolais eya trop bas. Wana mpena nakoyebi biso vérité. Omona lelo mpena komona mpe moto aza licencié, mais soki oyebisi ye asalelo lettre na français, papo gangi. Merci beaucoup. Tomona yango na bulu yeke, bulu yeke pena mwa pena baotuna moto likambo moko, ovandi pena obi jo osala comédie to oloba pena mameya sincère. Donc pour te dire que moi, je n'accuse pas les musiciens, mais eza problème oyo toza yango na Congo, donc. Mais so tobi tozonga mpe na Wenge yango, bango mo baintellectuel wana oyo cité awa, olobi baingénieur tutututu, bauta partout partout, mais bango mo mpe baya na esprit wana ya kobude so parlo oloba. Kasi oyo tolobi te, eloko nyonso soki eye, mon frère, so tomoni ke ezalaka nini, soki tomoni ke eloko moko ezokende faux, il faut otelemela yango. So eloko eke bien, omoni le bana Wenge bayaki lelo, musique ezwaki niveau mosusu. Et qu'on se le dise, Koffi Olomide mpe su ntango aye koya lisusu avec les Quartier Latin, omonake papa otala musicien ova na quartier moko boye, amene vie moko boye, ozo comprendre. Et lelo biso mposa na biso ezalaki moni esprit wana ya Wenge Mosika 4x4 et tout terrain, yango to nango besoin lelo, ozo comprendre. Donc soki we, excusez, Wenge Musique Maison Mère na BCBG na bawenge, donc ça discoloration ya Wenge en général, eloko ya memaki na musique na biso, biso lelo toyebi ke il faut esila. Esprit Wenge wana ya koboya, ya kobude, ya kofinga. Dans le mauvais sens. Dans le mauvais sens, en tout cas, il faut esila. To bana koreconnaître mosala ya moninga et puis respect ezala, ozala yango te mpo nzembo no esala si parlons de Fally lelo kana sucre afingi nani, mais yebisanga soki totanga les trois rumba oyo ezobeta na Kinshasa minute, eza nzembo nani? Eza kana sika, eza na kati, eza na kati te, eza na kati. Mais tunanga na kana sika afingi nani? Ayembi na ye kaka. Donc on n'a pas besoin, musicien lelo aza na besoin ofinga mutu te po asala succès, parce que oyo baofinga, tomona mpe succès baosala. Merci beaucoup. Voilà. Réaction ya Miel de Son oyo mpe aza mwana ya Wenge, auti na makila ya Wenge, auti pa Lempela, Lempela auta na Wenge, alongwe pa Lempela, aye Maison Mère na Wenge. Mais na émission aleki na bamusicien na ye, après bakite na bamusicien na ye, bamusicien ya Fally Ipupa bakoti, baye kofêter contrôle na bango na bachampagne. Mais tomoni Miel de Son atiki bamusicien na ye, akoti na kati wana ya bamusicien ya fabrique ya, pardon, ya bamusicien ya Fally Ipupa. Ye kutu moto asi champagne wana, afongoli pu akaboli na bato, babandi komela ensemble. Esprit wana ya toyebi ke non, Miel mpe soda quand même, toyebi ke oyo mpe tozalaka ma clair. Omoni nde olobaki soda wana, yango nde siko nde eboma musique na biso. Ata mpe mal à l'aise, Héritier akuta Héritier na maison même, ata ye mpe mal à l'aise, abangaka Héritier te quand même. Siko esprit wana oyo Miel aye nango kofêter eza ndenge? Kasi te, yango toloba ti esprit wana obengi ye soda mponi mpo ye mosala na ye fa mpo yaka Héritier, fa budaka Héritier. Yango bino bomona yango, biso tomona yango lelo musique, yango boobenge soda. Non, ça c'est du bassesse. Tosola pena vérité, c'est à dire que comment nani Miel de Son mpo asala musique na ye, fa boyaka Héritier? Comment est-ce qu'il a besoin pour bato? Mpo nga Vincent nazwa ata nanga yoka Miel de Son, il faut kaka boya Héritier Watanabe? Héritier bandaki komonela bango. Non, sala wana sikoyo eza makambo oyo faut suka peut-être na bango, mais bamema yango na public te, papa. Même Kakol azalaki na eloko. Papa, biloko wana tu yango biso tolingi na biso na misiki te, ezomema eloko te. Boyaka na internet sa bolobi 40 50 000 vues, ekoti contrat te, epesi eloko te. Donc biso tolingi respect na considération. E osalaka lelo, omoni lelo Miel de Son osala amayele, aopréparé da chemin na ye, ayebi daka nde naosola bien déjà boye. Bato tu balingaka Fally, bayebi ke naza na respect na toyebi te ke Fally akomi nzambe ya bamusicien, akomi soki président ya bamusicien te. Mais toloba yango, tolobaka mpona Fally, toloba en général. C'est à dire que Miel de Son alingi na ye bato bayebaki azalaka nde na bien na Ferre Gola, aza nde na bonne relation na Fally, aza nde na bonne relation na Héritier, aza nde na bonne relation na kotela. Oloba exemple, aza na bonne relation, c'est-à-dire posa na ye eza nini? Asoigne na ye image na ye, mpo aza na posa mokolo miseloko, mpo ayebi déjà ke biso bakone toka nini. Mutu ya Fally soki et plutôt mutu ya Fally soki alingaka Fally, soki Ferre abimisi eloko déjà, non, ye déjà tana na pourcentage ne avant kuta yoka, ayebi daki eya mabe. Donc avant kuta yoka ya mabe, c'est-à-dire sikoyo biloko wana yango omoni ba Miel de Son bacompagne. Donc moi personnellement, j'encourage Miel de Son et puis j'encourage tous les artistes et musiciens. Solidarité wana, moninga asali eloko, soki ata oza na ntango eya te, posta ata na page na yo, et ça force ya musique ya Congo. Même étranger bacomprendre ke non, bamusicien ya Congo bakomi soudé, et puis esa la force ya musique. Est ce que to totouche likambo ya Miel, mpo tokomi na suka, to totouche likambo ya Miel, est ce que koza stratégie te? Miel akozala malin te dans quel sens? Ya ayebi ke ye tozala clair, bayebi ke nga nanga clair nanga polele, Miel de Son, Héritier esimbaka te. Sikoyo lelo oyo mpe Héritier na kota Fally, Héritier azalaka na camp ya Fally te, asoutenaka mambo ya Fally te. C'est-à-dire que tozala clair, esimbaka te. Ekozala mpe te ke Miel akoutiliser mpe stratégie, comprendre ke non, ah, Wata mpe lelo aza na makambo. Ntango Wata na Fally epesa nango te, ngai nakoprofite nanga mpe nasimba mwa po ya kota. Biso mpe bachroniqueur, des fois faut toyede mpe bamusicien na basens wana, parce que lelo, qu'on se le dise, Héritier Watanabe abotola Miel de Son mwasi te, abima na ndeko ya Miel de Son te, mema na Héritier babwelela basala deal moko boye te ke Héritier amela Miel de Son 50 000 to 100 000 $, oyo ekozala mena conflit moko explicable. C'est-à-dire oyo mpena bato bakoyo babon bango na bale bayokanaka te, parce que likambo boye, likambo eza basé. Mais so olandi, omonaki ezali kaka bapolémique moko boye, limbisanga nde tolobaka la con, c'est-à-dire que eza babiloko oyo parmi babiloko biso tolobaki biso lelo il faut tobanda kotelemela, eza babiloko wana. C'est-à-dire que polémique ezala na makambo oyo eza fondé, eya na eza na sens moko boye. Mais eza kaka te kaka moto alamuki ndenge na ntongo ayo boya ndenge Héritier Watanabe kada lepamba boye te. Faut totelemela babiloko wana. Donc pour dire que eloko oyo Miel de Son tosala, aosala yango parce qu'il a comprendre que musique wana ya Wenge oyo lobi wana ya ye na Héritier bayokanaka te, ekotieli eloko te na poche. Mais musique wana, bareconnaissance ezosalaka lelo omona Dadju azosala album, naza koya osala featuring sans problème, naza osala album facilement, Dadju akoya osala featuring. Donc biloko wana eza ebandi mpwani parce que au départ déjà respect na considération ezalaki. Mais biloko oyo soki, rien n'est trop tard dans la vie, mieux vaut tard que jamais. Donc lelo soki bamusicien so bamo comprendre que kofingana, kobudane dans les pamba eza nango na ntina te, moi je trouve que eza babiloko ya encourager. Donc message na nga personnellement, mpo na nga nalobi ke esprit Wenge dans le mauvais sens, bandeko batika yango, parce que ezoboma musique ya Congo. Voilà. Merci beaucoup vraiment. Ya ye yango wana la voix mystérieuse, pardon, oboti kolanda élément na ye. En tout cas, et peut-être ça, je moi un peu réaction ya moke na par rapport ya réaction ya voix mystérieuse. Non, réaction ya la voix mystérieuse, je pense que ekeka bandenge moko na nde biso to réfléchir. Donc le plus important yango wana. Donc bato baomona Fabregas yuma, c'est parce que. Baza mpe kaka na kati esprit Wenge, esprit wana ya kobouder dans les rien. Donc comment eloko oyo Bible elobi, senga moninga na yo pardon soki oyebi kosali mabe, mais bato, moninga asengi pardon, bato bakomi kotelemela yango. Donc omoni ke toza na problème ke même bavaleur oyo bato bakozala nango, bato bakomi kobosana, bakomi koboya yango kaka mpo esprit Wenge. Donc voilà, donc mpo na nga, j'encourage mon frère Fabregas, tu oemprunte nzela bien. Ndenge La Voix Mystérieuse alobi, ye moko osala sikoyo statistique na atala considération oyo akokóma nango epai ya bato sikoyo na oyo azalaki nango ntango andoko kozala na bapropos moko mwa kitoko te pa Fally, amona nini ozala ye. Moi, je pense que sikoyo kozala plus mieux, parce que on comprend que Fabregas a comprendre que ce n'est plus important. Musique ya lelo ekotisa nango bacontrat te. Merci beaucoup, vraiment, nous sommes vraiment arrivés à la fin. Mais dernière question na yo par rapport à simplicité ya Fabregas, parce que acte oyo aposé, oyo alakisi na mokili, elakisi dimension ya simplicité na ye, na ndenge ya musique, na ndenge bacongolais babetaka musique na bango, na bacomportement na bango nde bazalaka na simplicité ya Fabregas aza nango ya komikitisi oyo amikitisi wana toto. Est ce que oza sur Vincent Cheluis na kotala Fally Ipupa boye na baréaction na ye par rapport na baémission alekaki oyo ayembele pardon ya Fabregas, na kotala nyonso wana, est ce que oza sûr ke Fabregas lelo soki azwi courage ya koya peut-être na concert ya Fally Ipupa, akozala la bienvenue? Oh, mais ozala bienvenue. Fally alobaki ya pardonner, Fally alobaki bien pardonner na liste oyo ya bato akipaka te, alongwe, akoya, azala bienvenue. Et puis soki otali même lelo, olandi même bamilio olambaki musicien ya Fabregas moko bosola, otuna ya mamba Fally mwana arépondaki yo. Donc lelo soki tobi totya bato oyo baza en bonne relation na, et puis moi, aujourd'hui je suis fier de Fabregas, parce que lelo Fabregas, ngai mpe naloba Nzambe apambola Fabregas, Nzambe mpe napambola jeune wana, apambola makambo neke liboso, parce que lelo tala relation aza na papa na ye, baimage bato bamoni Fabregas aye na mwasi nde na bana korendre visite Werrason na hotel oyo Wera ayelaki, zwa bailoko wana, ozo comprendre. Donc c'est tellement fort que mpo na ngai naloba lelo ke en tout cas Nzambe apambola ye, Nzambe afungolele baporte, parce que il a compris que musique nde yango wana, musique akoboya wana yango wana. Merci beaucoup, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nayebi te, Vincent Chiluizi, bayeba yo okobwaka, nayebi. Non, en tout cas nga message eza kaka na bandeko bana mposa okende Dubai, bacontacter La Voix du Peuple Agency mpona bavisa et puis mpona mambo to etali conseil management, toza wana. Mbote na ngai na président Kadima Mukendi, place aza na Dubai. Mbote na ngai na Herman Nguma, le jeune millionnaire. Mbote na ngai na Gigal, mon ami de Dubai, place aza, mbote na ye. Babi Oasis, nabosani te. Et puis mbote na ngai lisusu na président Donis Ngambani, namoni Echeveri Muzango, namoni Julie Kitima, namoni Raphaï Toua, mon ami à partir ya France wana, pourquoi pas Chombele Muntu, et puis Alexis Caslayton na kati ya Angleterre mpe bambote na ye ebele. Et mbote na ngai lisusu na bandeko tu oyo batali biso lelo, nabosani moke motu, yebi kaka ndenge ezalaka. Odilon Mampuya, nous signalons que toza na kati ya exemple à suivre. Odilon Mampuya, maison d'habillement au Pala 24, boya bokuta biloko ya kitoko, voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pourquoi pas kopesa ba bonne guérison, ba bonne guérison na Soleil Kalombo, Soleil Kalombo, ba bonne guérison na yo. Pourquoi pas joyeux anniversaire, joyeux anniversaire na Otis Massa ya yo yango wana, joyeux anniversaire ndeko. Napesi susu joyeux anniversaire na Didier Mawete, Didier Mawete, puissance ya Aigle Blanc, napesi yo de la part ya Henri Matoshima, Cynthia Sona, la reine de Luanda, Audrey Makila, la poupette, napesi yo mbote de la part toujours ya bandeko na biso. Pourquoi pas penser encore ye nani balobi le tenant du titre, le premier de l'école, l'ennemi de la galère, papa na Brasiton Boulana.